Tous s'abonner bisous tout chez mon compte officiel. Vous avez information sur l'artiste de la boutique de Lingaka. Karine Mokondi la baronne Nayeli Soussou Toko Bunda Nanzoto T. Big up fire pour mon bon fire. A Karine Mokondi, c'est juste un big up. Karine Mokondi la baronne. Culturel, tout est côté politique, donc tous abonnés, chaîne à mon compte YouTube chez Mokondi officiel. C'est la TV et yena makambu ya sikali zuzu. Wo ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. Wo ngomona makambu ya politique ya sika. Wo parti AA eza na kati. Wo parti BB. Wo CFAIO eza na kati. Ya sepe la TV. Bouquet comme il y a un bouquet boy. Ou tu n'as pas voyagé dans le partout. Lingi. Na bouquet, c'est pas la TV. C'est pas la TV. Mais ma bisson, on a un 4K. Machine, ma daka daka. C'est pas la TV. Bienvenue dans le monde de CPLA TV. CPLA TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Ma tata, ma maman, ma chine, ma chinoise, mbote na bino. Ngai na ye kope sa chronique ya papa kiteke. Chronique ya papa kiteke e kolobilaka makamu ya Karine, Mokondi. Lelo, tozo lobila, titre na bitso ya lelo na chronique ya papa kiteke, Karine Mokondi, Kombo oyo elesaka, kombo oyo elatisaka, kombo oyo epesaka, elevation to etombulaka. Karine Mokondi, kombo. Oye zanango emisyon ya nzambete ya bunzambete. Emisyon oyo izakaka kutia kroniki pwana Karine Mokondi. Pwa batuba yeba, Karine azanani, Karine asalaka nini. Bon, tu yemba le lot tu kotanga mo verse moko pour te comprendre comme Karine Mokondi na défi mis na défi monoko ya ndeko na ngai atangi na biso na Esaïe 4:1. Sept femmes saisiront en ces jours-là un seul homme pour lui dire: nous mangerons de notre propre pain et nous vêtirons de notre propre manteau. Fais-nous seulement porter ton nom, enlève notre déshonneur. Basi misat, misambo, na mokolo ya mba koloba, tuko suma lipa biso moko, tuko melatisa biso moko, tuko lia biso moko. Me, teka kata tuta kombo na yo, tulonga na soni, pa soni ele ki mingi. Batu ebele, baso sola ele kambo oyo, ya mba ya ki mbango, kuzwa, Kulata, kombo ya Karine Mokondi la baronne, maman YouTube. Onga na yebake depuis 2016, ngai papa kiteki. Na yebake maman oyo na 2016. Mais si ma, nata la batwa kumi kulata kombo oyo. Ba sosulaki ba yebake li kambo oyo Esaïe alobaki. Yango ba yaki kulata kombo oyo. Weyemi mtale bosa yaki? Oh!
Ken piana tanga lo so soli combo oyozo ezo pela moto ezo sofe mukili ezo sofe YouTube kuma kia Karin Mokonzi la baron mama YouTube Ken piana aye mbangu aye kusala la combo ya Mokonzi la baron bisiganyo su Ken piana akomi ku bunisa Karin Ken piana akomi kusala bituma na Karin kwa alia Ken piana akomi kulia na kombo ya Karin kwa suka tega elongo ya Karin na minati mono me buje akoloba nini lelo akoloba nini ekutala batu batala video na ye il faut atia Karin aminatir papa tu vas y accouter ye ken piana sosoli basi sambo bakuluka mobali moko adev sa banka kombo na ye papa ngoba bika balongula soni ken piana zakina soni ken piana yebana ki teza na kilo kupamba linzanza mentango ka salili kombo ya Karin mokonzela baron ba honi oso kene ken piana ken piana ye munda le bosa sosolaki munda mi bale sosolaki kisinjora monike kombo oyo eza sikse ake kuluka ndako ya batu ake bimisibila bilamba ya salite ya batu bakalesi ya salite ya batu ye pa linyali ya likolo ya kombo oyo pa ye pa sosoli ke batu e basi batu samba kuya basala la kombo ya Karin ye pa sosoli amemu ninga na ye manike pa linga ye bana alinga ye bana na kombo ya nani ya mokonzi la baron ye pa ye basali teyat obyobe ya Karin onda kwa Karin musi ya Karin bilamba ya Karin nzoka nde manike nzoka nde kisinzora azuluka ayebana o bande kungai papa kiteki nazo seka kutu naseki Ken piana naseki manike naseki kisinzora oya ekulata kumbu ya la baron batebele basalinye poba zwa poba yebana poba lata oh ba mususu bakeina ko kumbi sala baron pasoko kumbi sala baron na poka olie bana pe ba ke toilette so kumbi sala baron okomona moi wese nyo tomoni gram eye ba kombo ekumi kolesa depuis 2016 butangi na ngai na YouTube kumbu ya nani butangi na ngai bilo nyoso manika yoliaka na kumba Karin te hein uliaka na kumba Karin te manika bino nyoso mango sima mulongo buzo wela kumbu ya Karin bamo susu na kofinga bamo susu na kukumisa sima nango Karin na kumi kubatize Karin na ziba ndoyi maamoku na poto babengi Mariam Mawete ya lobi te ngai pende fona kota na famiye mukonzi pona lia bien yepe ake kuzwa batem na fleuve akumi Miriam Mokonzi. Ya solo ko, tanga kumi Miriam Mokonzi, wete lia kite, na mwana ki wete na poto, ba yeli ye, karto makayabu. Aba nako kata makayabu, alobi, yaya estar, azapa estar, tala ni nazoli ya kisara kindeki, banana ya poto, na nazo ata karto ya makayabu te. Na kombo ya Mokonzi, nga wete na baliko ya makaya mwe
Muninga nanga ya bomwana. Tulia na ye. Miatari muninga amati. Amati. Ya lubi. Ah. Nga nagusuka wapi. Nga pena zaraka. Fana moko boi ya. Kamua. Nazu mwa pasi na kifana. Nabuni na kikamarani na zote ilo kote. Na kote na kifana na zute. Siko ifuna kota na komba. Mama Ivete. Ivete. Ivete nani kutu? Ah, Ivete Ntunga. Ntunga. Ntunga, Ntunga. Ntunga ilobi. Nkusu. Okapi. Neni ni yoke nikubundisa mukonzi. Uabuta wa mukonzi. Mama Ntunga okapi. Webi Ntunga inoloba nini? Nkusu. Neni yoke nikubundisa. Yeo. Sony, Sony, Sony. Bitumba. Ukolongo na ngote. Tika na yo. Tika na yo mama. Na yo kile unama uwa. Pana moni kutu. Na, na pembe na yo. Ikumiku nzuruka. Ukumiku la posole. Kayabu. Tika na yo. Tika na yo. Papa kiteki. Apesi yo tuli. Uko kata na nzela. Uko suko na nzela mama. Pardon. Tika na yo. Tika na yo. Tala kuna ba chinoise na ba chinoise ndenge ba telemili bino. Yo na mama, na mama, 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 mama ntengo, mama kongo. Kia adi, Lobi minu mungo mkolo ulekea bo yoka ki, batu mungo batize batu mkonji. Kisi njora, azongi. Ankome kisi njora, kumungo batize. Bulanda ke misio kisi njora te. Epa ya mwana biso yo ndiko na biso yo ah kumbi bungi ngai aleki na mission na ye po matina ti lo kole lo bela ki kofi ya eko baptize na ti lo kole kombo ya nati mokonzi le dernier baptize nati mokonzi nati mokonzi dernier baptize. Ah, ha, ha, ha. Si kote la, nane le susu akozwa bateme na kombo ya mokonzi. Tozote la, aki le second tour. Ciao, c'était chronique ya papa kiteke. Ndeto kutani na mikolo ekoya. Mokonzi. Ngayo yo motema mo baby nalala nala muka ndoto ekosila teo pourtant la kanisa geza na ke plaisir passager. J'ai pris goût à l'aventure. Excellence du Luando. Jacques Oga, le prof. Jafo, Jafo. C'est Pela TV et Yena Makambu ya Sikali Zouzou. Oh, ba chaîne ya France, eza na kati. Ba chaîne ya Congo, eza na kati. Ba chaîne ya Londres, eza na kati. Oh, ngomona makambo ya politique ya sika. Oh, parti AA, eza na kati. Oh, parti BB. Oh, CFAIO, eza na kati. Ya Sepela TV. Bouke komika ya mukeboyi. Oche na poche voyage na ngokeno partout lingi. Na bouke na ya Sepela TV. Sepela TV. Mema biso nyongozo mema biso wana kaka. Machine ma daka daka, Sepela TV. Bienvenue dans le monde Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct
de la diaspora. Donc tous s'abonner bis autour chez mon compte officiel pour vous donner information sur le site de Mingaka. Karim Mokonzi la baronne Nayeli Soussou Tokobunda Nanzoto Te Big up Faya Boum Faya Akari Mokonzi, c'est juste un Big up Karim Mokonzi la baronne. Culturel, tout est côté politique, donc tous abonnés, chaîne à mon YouTube chez Mokonzi officiel.